Ah, okay. Yenge na biso banso tozongi lisusu ndenge tolakaki olimbisi kaka nde tosengaka kaka ye olimbisa biso tosalelaka biloko tosalelaka bino moko boyebi des fois bakaprice ezala makasi mpona tozala na akse ke tomona image ya malamu yango bolimbisi tolekisi mpenza ngonga molai mpo tokota tokoti toza koakompanye na loyembo na biso tokokoba na sujet monene teme monene oyo toza nango na koko kikulu ya koyeba ndenge mokili ebandaki bakoko na biso ya yambo tokokoba na teme wana mituna mpe eza koya ebele koko akokotisa biso mpenza na mozindo basu vitre akopesa biso po ete biso tososola mpenza malamu moto moyindo abima wapi asala nini ekomi ndenge nini tokoma na situation oyo toza nango mobikisi na biso nani aya ndenge nini abimela wapi nde tokosololaka yango mikolo na mikolo ntango tokozongaka na koko kikulu bongo lelo mpenza tokoyoka bango lisusu toza koyemba elongo nzembo na biso na koyemba yango toza kolanda maloba na bokebi tokomisa misala ya tata na suka yango nde ntina na biso ya kozala awa na liboso ya betando na bino bandeko tokota bana ya ntemoki ya kwanza tokoki kozwa nye kotinda na ngulupa na biso toye kotombola baakulu na biso bakoko na biso koko nzinga toye kotombola koko na biso kipapita bakoko ya mabota na biso nyonso toye kotombola bino kozongisa lokumu epai na bino na misala na bino nyonso na likolo na bango tata mokeli nzakomba maweja na angila biju mukulu mungu baba nzambe ya bakoko na biso nde toye kotonda ye mopesi na pema ye nde aza kopesa biso makasi topusa na liboso na ye mayele mpe bwania oyo aza kotondisa kati na bana na ye bana ya bilaka bana ya bilembo ntango ekoki ete esengeli na biso kokabola boyebi oyo tata azali kotya na moko na moko ndenge tolobaki ntango ifo ene moto na moto asala mosala na ye obengami mpona koteya luka biso bamama kumbu toyoka bino obengami kopanza sango yaka tosala mosala elongo obengami mpona kokabola bapapie bamikanda toyoki koko na biso mangongela atikela biso babuku ebele luka koko kipulu atindela wana mboko ozali yo kokabolela bandeko na yo po ete tokóma na boyebi tokota mpenza biso nyonso na kati ya mosala ya tata kimbangu po ete ntango ekoki lingeta tokolemba te na mosala ya tata tozali wana tokolemba na biso te toza wana mpona kosala mosala ya tata na esengo ye bana nanga bandimi nanga bana
ya temo kia kwanza papa Nzuzi totinda lie na WhatsApp na biso. Tokolemba te bana ya tata Kimbangu, tolemba te bomba bondeli na biso eza kosala makambo. Papa waza Kongo, papa Sola, papa Ngone, papa Mukolo, tolemba te papa na biso Bobo, papa Noa Matula, tolemba te na musala ya tata. Ingeta bana ya tata na biso wamba wa mpungu tulendo tolemba te mabondeli na biso eza kosala makambo ezali kotambwisa mokili yenge na biso banso lelo tokutani tolakaki lobi tokozonga tozongi na koko Kipulu ete tokoba masolo na biso tika ete tata na biso mokeli nzamba bakoko azala na biso elongo kati na musala oyo bakoko na biso oyo tobengaka bango tango na tango bango pe bazala pene na biso bankadre biso na musala oyo biso toza kosala bwanya pe mayele kaka nde toza kotia likolo ya mesa. Tata nzambe mwinda na biso yende azala liboso na biso akamba biso na masolo oyo na kombo ya nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela tolobi kaka tata Kimbangu telema wasonga ntelaku, tata Kimbangu telema wasonga ntelaku, tata Kimbangu telema wasonga ntelaku, songa ntelaku, songa ntelaku, songa ntelaku munza ya mvimba kadi wanungi niyo ingeta tokopesa maloba mbala moko pa ya koko Kipulu ete tobanda masolo na biso ndenge tolakanaki. Matondo mingi topesi mbote na bato nyonso bazali kolanda biso mokili mobimba 510 millions de kilomètres carrés. Topesi mbote na lisanga ya temo kia kwanza mobimba pe na bandeko nyonso oyo batelemi mpona kotelemisa bendele ya mvuluzi Kimbangu oyo elobamaki uta 1921 ete lokola etelemi ekobota bolamu ya bileko ebele to pe ba génération ebele. Nzamba bakoko akamba biso na mokolo lelo mpepe na ye na nguya oyebikisaki bakoko uta 1717 na etando ya Matadi Mayo etambola mpona kosikola mabota nyonso pe kozongisela biso mobimba ya bolamu ya kombo na Nzambe ezanga suka o balukaki na pasi nyonso o bamonaki uta eleko ya buumbu na bango matondo mingi. Lelo tokutani mpona tolobela Mambi Matali balie sacré to pe balie saint ya mvuluzi Kimbangu matondo. Ingeta matondo en tout cas tokoleka mbala moko na koko Kipulu tolobela balie sacré toyoka kibino deja Matadi Mayo kobanda lobi tobandaki koyoka boza kotangela biso yango kuna na maluku botangaki mwa ba place ebele na bunya ba place ebele o biso kutoyebi te tokolinga penza toyekola toyoka balie saint balie sacré saint yango wana kaka tokoki koloba balie saint balie sacré ingeta biso toyebi kaka nkamba penza misusu penza toyebi te kotisa biso penza na mozindo koko Kipulu tozongiseli bino maloba matondo mingi mama kungu ezali esengo mingi ndenge tokutani susu mokolo mwa lelo soki tozokutana boye ezali mpona tososolisa peuple na biso oyo abungaki nzela azonga na bosembo ya liloba na Nzambe oyo ekokangola libota na biso ya mokili mobimba. Elingi kolobaki mvuluzi Kimbangu oyo biso tozokoloba likunzi ya bomoi bwa seko likunzi ya elonga oyo alongaki ba Belge pe alongaki ba européenne tout entière asalaki boloko ya mbula tuku misatu 30 ans pona kolongola biso na pasi pe alongaki bitumbana kasi elonga na ezali komona te na kati na biso pamba te bazipaki véritable historique na e pona biso to kutana na bosembo wana oyo kopesa biso mapamboli ya libela na libela kasi esengeli toyeba ntango tozolobela mvuluzi Kimbangu aza na balie saint ebele par rapport ya tragédie oyo asalaki ya 30 heures prison. Elingo bake bisika nyonso oyo alekaki atikaki bilembo esengeli biso loposo moyindo tokendaka kuna
pour na kosala ba pèlerinage oyo ko permettre biso to sikolama to pe to la tabanguya ya ba énergie nyonso oyo ya rassembla ki to pe oyo ya longela ki bitumba elingo ba ke chaque lieu saint ezali na misala na yango ezali na losambo na yango ezali pe na bénéfice oyo biso to kozwa to bandi par exemple na lieu saint ya Mbanzangungu. Mbanzangungu kuna tokomona boloko munene eza kuna pe Mvuluzi Kimbangu atikaki bilembo pamba te bakangaki ye le 6 avril 1921 pe balukaki baboma Mvuluzi Kimbangu kasi Kimbangu atambolaki dans l'espace na le 6 avril 1921 kuna na Mbanzangungu pamba te bamindele batumbaki bandaku ya batu ya village ya Mbanzangungu à la recherche de la personne de Mvuluzi Kimbangu. Nde Kimbangu wana a se manifestaki atambolaki dans l'espace pour na koya ko se livrer et pas bamindele. Kasi tanga komaki na liboso ya juge aussi na capitaine Tiz kuna na conseil de guerre basambisi ba condamné à mort babwaki na prison ya Mbanzangungu kasi le 3 octobre 1921, Loki Tweningisa ki likolo na se, boloko e panzanaki, Kimbangu abimaki, alobi mutu mwindu akoma mundele, mundele akoma mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maele. Dans elingo loba, place wana ya Mbanzangungu, ezali lieu saint, ya bokasi ya nzambi mpungutulendo ya Mbanza velela, elakisamaki na kati na biso loposo moindo. Elingo bage na chaque date wana, esengeli loposo moindo nyonsu na bakonzi. Tokendaka place wana pona ko célébrer to pe ko absorber l'énergie nyonso oyo Mvuluzi Kimbangu asaelaki misala tozali na mpasa maba ezwami na commune Nsele entre Mikonga na Badara kuna eza na nzete moko ya baoba ya munene eza na lidusu Mvuluzi Kimbangu abandaki kokende kuna pona ko renouveler oyo tozokobenga lokola pensée. Ça veut dire que tout le monde il faut découvrir lié saint ou pour notre qui ndakato renouveler la pensée na biso parce que na kata lié saint ou ya mpasa maba esika ou ezali na nzete ya baoba ou ezali troué ezali na deux procédures oyo ya misala oyo tubanda kosala kuna toko kende mukolo ya mercredi pona kosala losambo oyo ekopesa biso to bénéficier renouvellement ya pensée na biso mais na pratique ya composition à table d'alliance pour notre kende na lieu saint oyo to kende justement mukolo ya dimanche parce que mukolo ya dimanche nde mutu ezali régi na accompagnement ya pensée na biso pe kuna to ko invoquer ba esprit o evandaka na kati ya 7 étoiles to bengi bango ba esprit ya bozwi ba mindele kuna ba bengi bango na planète Jupiter. Ça veut dire biso pe batu mutu zwana bakoko na biso o bavandi na kati ya 7 groupes des étoiles bimaka likolo et travaille à chaque autre zo benga lokola mukolo ya jeudi et couleur autre osala misala na nzete wana pensée to bengi yango couleur ya or jaune moi o bimaka na 8h juste ya tongo to yeko zwa nzete ya baoba na kinkole elingo bake Kimbangu bakangaki ye na ndolo Nandolo ton bakangi Kimbangu wana bamindele babifo ba exterminer Kimbangu histoire na ye esila. Bazwi Kimbangu wana ba katie mike batala boy Kimbangu muso abimi abi obo kati obo bomi muto abatwa pamba ngande Kimbangu ngaye bozoluka. Bakangi susu ya mibale na bakatie mike batala su ya misatu abimi batu mibale bobomi baza ba innocent ngamo Kimbangu ngaye. Bakangi su ya misatu babomi 4e alobi susu ke ngaye nde bozoluka. Babomi 4e 5e alobi ngaye bozoluka. Babomi 5e 6e abi ngaye bozoluka. Après bamoni 7e abimi nde bachaki na boloko. Tant bachie na boloko baye kolongola ye bamemi na lutendele bapesi na maboko ya basango ya katoliko. O bazaka kuna bande ko benga bango bamindele ngulu. Bamindele ngulu mususu atika siège na ye na otozo ko benga lokola hôpital kuna na commune na Gombe na coin ya avenue du marché. Abadai ko chuba batu batonga minene pe batu mwindu bazoko se transformer bangulu nde bangu bazoke kolia pona ko augmenter ba force maléfique na bango. Bamemeki mbangu kuna lutendele bakate mike bakalinge na mafuta mbila. Bata boye Kimbangu wana abongwani akomi mundele na suki ya pembe basango nyosu bakimi. Nde Kimbangu akendo vanda sukoyo na otozo benga na kinkole. Na kinkole Kimbangu abimaki na nzete moko eza wana ya baoba église Kimbangisa clôturer yango kuna tanga koma kuna nde alataki nguya ya kobanda kobikisa
toutes sortes ya ba malade. Mais soki totali lelo tokomona église kimbangiste atikali komema bana loposo moyindo nyonso te na babisika oyo mpona babénéficie pouvoir ya kimbangu. Bango balali mpongi kuna na nkamba esika basangisi makambo ya kimbangu na bakuluzu elingi olobake baza na nguya ya kimbangu te. Po tobénéficie ya nguya ya kimbangu fo tolanda batrace na ye po tokende kobénéficie na banguya oyo ye asalelaki misala yango tobike nzete ya lutende nzete oyo toza kobenga lokola ya baoba kuna na kinkole biso toye mpona torécupere mabele wana tozwa lieu saint wana tomema bato kuna parce que mvulusi kimbangu apesi biso prière ya tous les lieux saints na lieu saint kinkole a tokosala prière ya guérison ya toutes sortes ya malade elingi olobake soki date ekoki il faut tomema bato awa na bakonzi mpo bake kolata nguya ya kotelemela mindele to ya kolobela bomengo na biso na bosembo nyonso mpona reveni ya bolamu wana ezongelaka bana mboka nyonso toye kozwa lutendele tolobi ntango bakangai kimbangu na 1921 na prison mbanzangu mu prison epanzani kimbangu wana bime alobi mutu mwindu akoma mundele akoma mutu mwindu na poso te kasi na bwanya na maele nde bakangaki su kimbangu wana bamemie na zamba ya bamemie na mboka lemfu pe balekisi ye na kisantu na ngieba balekisi na lemfu na ngieba apres bakotisi na zamba kisantu ezalaki na le 3 novembre 1921 basali autopsie bapasoli ye banda na mutu ti na libumu batala boye biloko nyonso ya kati ya nzoto edisparaître atikali poso ya pamba nde bamindele bazwaki nzete moko ya bois noir bafabrike croix ya molai ya 9 mètres d'auteur bazwi nzoto wana oyo etikalaki poso ya pamba ya kimbangu bapozi yango na croix wana babaki yango na kuluzu e bakendaki kopozi yango na mboka oyo tobengi mbata seavedi mboka mbata mpe ezali lieu saint ntango bapozi yango na mbata nzoto wana esalaki 3 jours le 6 novembre 1921 kimbangu wana asekwaki nde ayaki na matadima yo après matadima wana akendaki na lutendele donc makambo oyo asaki na lutendele awa ezali lieu saint d'alliance pamba te nzambe abapoko na biso alakisaki bondeko na ye na biso loposo moyindo kuna nde na lutendele alakisaki polele ete akozala na biso ntango nyonso na nzoto mpe na molimo akotikala kotika biso ata mokolo moko te kuna lutendele kimbangu atikali babilembo ebele tono eza wana bamemango na nkamba esengeli bato bakenda nde mpona bosimba tono wana tosala balosambo tobénéficie bapuissance oyo mvuluzi atikaki kuna atikaki makolo na mabanga wana atoza mundele atoza mutu mwindu atoza mwana muke atozali mukolo so oke mesure lokolo na ona mabanga wana lokolo emelaka makolo ya bato nyonso don ekokana na makolo ata mwana bebe so batie lokone ekoti ata yo oza lokolo munene ndenge nini olata 46 so ekoti donc emesure bamakolo nyonso mpona kolakisaka ye nde azali motindami ya solo mpe mokolo mokili toye kozwa oyo toza kobenga lokola mvuluzi kimbangu na Équateur kimbangu akendaki Équateur mpona kolakisa biso ke Équateur ezali lieu saint ya source de vie ya mokili mobimba esika tokozwa nguya ya kotambwisa mokili mobimba na kati ya la paix dans le monde dans la paix à partir ya mibeko oyo biso mo loposo moyindo toko engagé mpona kokengela nkita oyo bapesaki biso parce que lelo tozo komona bamindele nde mutu bazoko gérer responsabilité ya zamba na biso équatorial mais soki totuni bango nani agéraka forêt Amazonie réponse ekozala te parce que bakonzi na biso bazali ba incapable bazoyambaka bamindele baka kocontrôler mboka na biso mais bango bazali na possibilité te ya kocontrôler bamboka bamindele ensko toye kotia mundele wana kimbangu alobaki bato na bato bakobénéficie na revenu oyo epesamelaki bango na babiteni ya mabele oyo epesamaki na bakoko ou te bandela mokili donc mundele ekotiama tokokabwana mpona bango mpe baexploite na Amazonie batika sikoyo bato mwindu balandela makambo etali bomengo ya forêt équatoriale parce que forêt équatoriale sur 100% Congo Kinshasa a bénéficié plus de 75% ya capacité forestière atikeli ba Gabon ba Centrafrique ba otozo benga ba Cameroun ba otozo benga lokwa ba Guinée équatoriale 25%. Elingo bakye Afrique wana mobimba ba pays oyo forêt équatoriale leki na ba eteni na bango bangwane mtu ba ozana mot d'ordre ya ko chamibeko oyo ko distribuer siko biloko na biso en ordre pour na revenu emonanaka ebimisa bolamu ya continuité ya vie ya peuple na biso.
ya on tolobi ke mvulus kimbangu na Équateur ezali saint tant makoma ekuna approuvé que ezali saint toyeko jwa mvulus kimbangu na Lowa na 1934 kuna na Lowa ezali lié saint ya abolition des prisonniers pe ezali lié saint ya transformation de l'esprit bisika oyo pasi ya 37 000 familles o bazalaki comme barelege bakangai bango mpona makambo ya mvulus kimbangu bikolo nyonso baluba bazalaki batetela bazalaki parce que tozalaki na bapapa Emile Zola bapapa Mayangi ba oyo tozokobenga mama Mikala Mazola mama Mikala Mandombe toyei kozwa bapapa Mpadi Buka Makengo bafamille ezalaki ebele bakangamaki plus ou moins 37 000 familles kasi na 1934 nde Kimbangu akomaka wana na prison lo akutanaka na bamama Mikala na bapapa Mpadi atikela bango message bakesala Kintwadi ya peva Congo e mukolo o Kimbangu akomaki na prison lo awa mbula makasi ebetaki lo ekabwanaki na deux parties ekomaki rive gauche rive droite rive gauche bamindele batikali na Kimbangu rive droite banoir bakangi point na bango pe baboyi bamindele bakoma na point wana kasi Kimbangu atambolaki likolo ya mai kuna na Lowa atelemaki na katikati ya mai akotisi loboko na kati ya mai abimisi savon afuli savon wana likolo ya mai eboti fulufulu ebandi kochola likolo ya ebale ayebisi bamindele botande bosila lokola fulufulu ya savon esilaka likolo ebale après akotisi loboko na mai abimisi esume asokoli apangusi esume wana akotisi loboko na mai abimisi elamba oyo tomonaka ye alata siko wana oyo akende kosukisela baprison alobi elamba ya kobikisela bato seke milimo ya bakoko oyo bazalaki na mai nde badotaki ye babiloko wana nde akotisa asalaki continuité yango tolobi ke Lowa il faut bato bakenda kuna mpo bokasi ya kopekisa makambo etali baboloko eutaki awa Kimbangu mvuluza atiaki minyololo atiaki mondelo ke mutu muindu akokota su boloko te mais so lelo tozokota boloko parce que bazipaki babosolo wana nyonso biso toyebi yango te bafalsifie mpe basangisi makambo nyonso epesaka lokumu epai ya bana bayuda mvuluza Kimbangu na Lowa tolobi ezali lié saint ya oyo tozokobenga lokola ya lié saint d'abolition des prisonniers pe ezali lié saint ya transformation esprit parce que bapapa Mpadi message oyo bazwaki ya mvuluza Kimbangu kuna ya Lowa ntango bazongaki bakendaki kosangana mpo basala Kintwadi wana kasi force coloniale to mpe gouvernement ya Mobutu babomaki bato mpona baempêche makambo wana suite ya influence ya papa Diangenda parce que akomaki camarade ya Mobutu misala nini oyo bandaki kosala kuna sayakedi wana tokoyeba yango na nsima mvuluza Kimbangu na oyo tozobenga Katanga elingo bake Kimbangu abandaki prison na ye na Bas-Congo na 1921 le 10 septembre 1921 na Mbanza Sanda ntango apesi prophétie wana nde menace ebandi siko koyela ye mpona makambo etali atika koteya makambo ya nzambe bakoko nde Kimbangu wana abombaki sango elamu te atiaki yango mpwasa likolo na mesa kasi depuis 1921 wana eza te Kimbangu ntango balongoli na 1921 na Bas-Congo mbamo bameme na Katanga te wana bazobomba bamasolo ya parcours parce que église Kimbangisi nde tabeta ya masolo wana masolo ya Kimbangu oyo église Kimbangisi azobetela bakongolais ezali mobulu mpo azali na détermination ya source historique te azwi abambi ndambu mpo kuna bango bazolobaka Kimbangu na 1921 batie na train mpo bamema na Katanga nde alobi o train telema il faut bana na ye baya siko ntango tokotala na 1921 wana papa Diangenda azalaki na 7 ans et azalaki na oyo tobenga papa Disolokele azalaki na 7 ans papa Dialungana azalaki na 5 ans papa Diangenda azalaki na 3 ans bon nayebi te message nini oyo yalobai bana baya mpo atikela bango na baage wana elingo bake Kimbangu na 1921 batiaki na prison te mpo akende mamo Katanga te wana basote tozobeta masolo yake prison ebandaki na Mbanza Ngungu ti ayaki Kinshasa ntango asekwaki na le 6 novembre 1921 abimi Kinshasa akontinuaki baprison ti ake bakinkole apres bakinkole nde batie ye Équateur ti atambolaki yango tobiaki mvuluza Kimbangu na Katanga akendaki kokóma na Katanga na 1947 kuna akutanaki na oyo tozokobenga papa oyo abandaki kotravailler comme domestique ya ba administrateur belge tobengi papa Kiasumba kuna pe atikaki ba prophétie oyo papa Kiasumba atiraki na armoire to pe na tiroir ya ba administrateur belge yango tobi Katanga ezali lié sacré ya vision du monde kuna mvuluza Kimbangu alobelaki boyei na biso bilenge ya nkoto mibale to pe ya 2000 ans
parce que en 1951 bamindele bakosaki biso bato mwindu ya kimbangu akufi samba lakisa biso nzoto ya kimbangu babombi nzoto wana pendant 7 ans depuis 1951 babombi bobike mutu na kimbangu akufi fallait bopesa biso nzoto babombi nzoto wana pendant 7 ans basali ba manœuvre ya ko falsifier famille na ba Congo après baye na 1958 nde babandi ba démarche ya ko bengisa papa Diangenda kwa ke ko signer azwa nzoto wana na yango to lobike na ba mindele na église kimbangiste mutu aza nzoto ya kimbangu azate parce que na 1951 nzoto wana elimwaki maya lwalaba efungwama kimbangu akotaki na kati ya maya lwalaba toye kozwa Maniema na Maniema kimbangu akoma kuna Maniema asignifiaki biso ezali lieu sacré ya création pe invention parce que na Maniema na 1888 bamindele bapekisaki makambo etali mombongo ya koteka loposo moindo pe bapekisaki biso bato moindu tolambaka bamabende donc kuna azali na force d'attraction ya décision ya kosala makambo donc azali saint oyo ezokopesa biso bokasi ya ko réaliser makambo toye kozwa arbre de vie de l'indépendance et de colonisation ezwami na boulevard du 30 juin na quartier braconnier na face ya ancienne ambassade ya Belgique kuna makambo nini ezali kuna kimbangu tonga utaki na Lutendele après événement ya Tonon atambolaki likolo ya fleuve Congo akendaki ko affronter ba mindele na église Jean 23 première église catholique etongamaka na Kitambo donc Kinshasa botamaki na 1882 akutanaki na ba sango kuna ayebisaki bango bokokutana na makambo ezo ya kolongola bino après akontinuaki akendaki na Bichingobila kuna akendaki kokutana na ba mindele oyo bazalaki kokengela église Sainte Anne parce que koko ngobila kombo na ye ngobila ngampama azwa baptême te yende mtaza na pouvoir ya ko réunir biso na Brazzaville parce que Brazzaville etongamaki na ilo makoko aza mutekeleki ya koko ngaliema babengaka yango mbe na ngabe ça veut dire Brazza eza kombo ya colonisation ya de Brazza donc bakombo la nyonso ekolongwa sikoyo kimbangu wana tonga bimaki na bakangaki ye na Bichingobila baye na yeti na quartier oyo na boulevard du 30 juin mundele moko azalaki collaborateur to pe motindami ya kwa Léopold de Kombo dezaki Messe Jacobis abandai kotambola na munduki moko babengi yango Moser 50 pona koboma banzoko na biso kozwa mino ya banzoko komema na Belgique pona bakesa ba ivoire après ba kotekela biso yenda kangaka Mvulusi Kimbangu awa na nzete moko ya baoba peza wana abche ba chaîne ba betie ba seta minene ti lelo ba sete wana ezana parce que tokomaka wana abete masasi Kimbangu bandi koyemba Mvuluzi Kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sukola nzima yange sukola mavanga mame sukola mavanga mame nde nzete wana efungwama Kimbangu abendani na kati ya nzete akoti na kati ya nzete akebima na kinkole esika otokuti kolobaka liese eza kuna ya nzete ya bomoi donc awa nzete oyo tobengi yango arbre de vie de l'indépendance et de colonisation donc ezali liese oyo ebanda kobotisa biso ya sika to pe ezali liese oyo tobanda kobotama ya sika esika tobanda kokula soki tokei tosimbi bamorso ya nzete wana to pe tosimbi nzete wana nde ekopurifie biso donc mobimba ya Kimbangu eza nde na kati ya nzete wana donc il faut tomema na bakonzi mpona balongwa bapetolama balongola esprit ya colonisation ya kobangaka baninga parce que Kimbangu abangaki liwa te toye kozwa ngomba ya mangengenge ngomba mangengenge Kimbangu tonga bimana na kinkole na nzete wana oyo église kimbangiste akanga bomba Kimbangu abande okende na ngomba mangenge amatai kuna likolo ngomba mangenge balokitwa kakebeti na likolo mabanga moko ya pembe euti na kati ya sanza ekiteli Kimbangu nde Kimbangu wana azwaka libanga moko alataka na kingo na ye awa elingo lobake ngomba mangengenge ezali montagne couronnée par la volonté ya Nzambi Mpungutulendo ya Mbanza Velela ezali lieu sacré ya mabombami ya mokili mwasika parce que bamindele bakomeli na lokozwa koyiba biloko na biso mbongo moko na komema na mikili na bango kasi bakoko na biso bazalaki na badivinité base composaki bakomaki baesprit barécupéré bamomengo nyonso bakebomba yango na kati ya ngomba mangenge e bamindele oyo balingai balanda mpona bakerécupéré babolamu wana nyonso tu balimwa kuna na kati ya ngomba mangenge elingo bake na kati ya ngomba mangenge toza na 444 grottes oyo kopesa biso baitinéraire otambola monde entier okoti wana okokebima na Angola okoti wana okokebima na Maroc okoti wana okokebima na Soudan okoti wana okokebima na Belgique okoti wana kodon azali na ba chaîne de montagne d'accompagnement
pe mangengenge na premier siècle première année de notre ère babantu libanga moko ya munene utaka na kati ya sanza ekitaki likolo ya ngomba mangenge et se posait comme antenne babengi yango grosse pierre hypothétique yango wana nde moto ezokopesa biso oyo tozokobenga lokola makambo etali indication ya ligne littorale ya mapata donc azotravaille na fréquence ya mapata pe tolobaki na kati ya ngomba mangengenge à partir ya 7e mois na juillet elanga munene ngomba mangenge abimisaka milinga na kati ya batrou de grotte oyo babengi yango bapollution naturelle e milinga wana emataka na likolo ezokende kobotisa bacouche spatiale nyonso oyo tomonaka mpona protection ya couche ozone pe ezali kopesa biso naissance to pe production ya bamulticouleur héroïque nde tolobaka plesiede na likolo ça veut dire mangenge nde moto azokoproduire bacouleur wana nyonso eza na montagne moko te oyo epesaka aspect oyo ya makambo onga nazoloba yango tobiki ezali lieu saint esengeli bakonzi bapesa mibeko tolongola bakuluzu kuna likolo ya ngomba parce que cérémonie oyo église catholique to mpe bareligion oyo nyonso eke kovanda kuna likolo ya ngomba ezokosala ezali koloka mboka ezali kobebisa bénédiction na biso oyo eutaka na kati ya trou de grotte wana ya mangengenge yango biso tokendaka kuna donc il faut balongola bapaster balongola église catholique balongola bamangomba nyonso tu ezokobebisa nguya ya bakoko mpona ezomisa biso bolamu ya libela na libela parce que biso tuna tokei kotia babilembo ya kimbangu na Sion te po to bando kosala bapratike kuna bon ndenge nini bana Israel baye kosala bacroix na likolo ya ngomba mangenge basalaka baceremonie ya Yezu oyo Yezu alembaki Marie Madala apesaki ye mai baye place wana bafukami basambeli bon siko moko nini biso mpe tokesala ya kimbangu epa na bango yango tolobi siko ke église kimbangisa azo rêver parce que avant deleka kombo kimbangu mais misala kimbangu azosala te siko misala yango nyonso ezokozela biso tobi ke esengeli komemaka bato awa na badati oyo nyonso baévénement elekaki place atikaki batrace mpona tolata nguya ya kimbangu mpo tobikisa mpe mboka mais tanke biso tozokende te ata tobeleli kombo ya kimbangu aza esprit akoassiste biso spirituellement mais apesi pratique ya bacérémonie ongana tokosala mpona absorbation ya bapouvoir oyo ye asalelaki misala ça veut dire toza na balie saint ebele oyo tolobi ke gouvernement kobimisa makoki mpo topesa baplan ya kotonga balie saint oyo parce que lie saint na lie saint eza na misala nango lie saint na lie saint eza na losambo nango lie saint na lie saint eza na makambo oyo biso tokosala kuna donc so tokei na makambo etali ekafela ezali na force d'attraction ya kotombola makambu nyonso ekende na kimia kati na mokili kati na kimia donc ezali lieu saint ya disparition ya oyo tozokobenga lokola plus de 2000 prophètes noirs babomaka bango kuna na ekafela mpona kopekisa toujours nzambe bakoko ayebana te yesu kristo nde azipa bakoko na biso yango siko awa mpe na ekafela lieu saint ezali parce que a na ekafela mpe batiaka mvulusu kimbangu na prison kasi kimbangu wana mopepe yaki ebuki prison bato tu bazalaka na prison babimaka mokolo wana et monsieur Bomboko Mundelo abande ko diriger ekafela kuna akangaki prison mbala moko nde kimbangu akende kotambola na Ingende aketambola na Mokoto après aketambola na makanza nde sika nyataki mabanga pasukaki mai ekoma ekobima na kati ya mabanga ti lelo bato ya mboka makanza bamelaka mai wana donc kuna ezali lieu saint ya souffle de vie kuna na makanza toyei kozwa kindu ezali lieu sacré to pe lieu saint ya vision ya kokundola mabombami oyo tokosala na yango misala kokundola mai oyo ebombami na molili pe ebima na mpwasa donc elingi koloba ke balie saint ezali ebele tosuki nanu wana so emituna ekozala bandeko bakotuna après tokobakisa na kati ya continuité ntina yango tolobi ke ntango biso tozolobela kimbangu il faut tolobela mobimba ya kimbangu ezaka te ke botie kombo na ye bosangisi yango na kombo na makambo ya bayuda ale misala na ye sikoyo eza traîné zoka misala nyonso asalaki eza misala oyo sikoyo tobanda kolakisa bana mboka kokotisa yango ntina baetelo kolongola masolo ya bana Israel na classe na biso bana mboka babanda kotanga sikoyo koko na bango kimbangu babanda kotanga koko wolo aza nani koko wolo tolobi aza esprit ya bato mwindu oyo asimbi secret ya or à travers chaque jeudi avandaka wapi avandaka na 7 étoiles oyo ebimaka na likolo oyo bamindele bazokobenga galaxie ça veut dire bango baotravaille na galaxie po oyo oyebi no secret ya baétoile te
parce que on va exploiter l'étoile, va exploiter sanza, va musulman, va jouer sanza, va tirer dans mosquée. Puissance ni va travailler dans yo sikoyo, au tia les gars spiritus biblos. Donc bata spiritus biblos c'est ça batuya. Alléluia. Mais alléluia. Mais donc comme ça on va mais bampate ya otozo benga ya ba brebis perdu de la maison d'Israël. Donc talatina oyo biso to lobaki to solola makambo etali balié sacré. Ya mbulusi kimbango mpona kokota bato na bozindo ya kososola kimbango tozoloba po tolata nguya oyo asalelaki misala po tokóma na le sang coagulé oyo ye ase transformaki na yango makila oyo epolaka te esengeli to remplir batâche nyonso tu ya baprincipe na bacaractère oyo atikaki ya esaleli ya mobimba ya makambo ya nzambe mpungu tolenda mbanza velela nde tokozongisa mobimba ya bokasi na biso oyo tobongisaki matondo mingi ingeta wow oyo penza eza matata en tout cas bandeko tokanisi boza kokota boza kobima na ngambu ya messenger tomoni mpe deja mwa bamituna ekoti bandeko bokoma botuna mituna bandeko oyo totimitelie na baaa biso vraiment tobanda kotuna tolandi bino ofungoli biso balie saint oyo biso mpenza nde tolobi toza koprofite na kokolisa mpenza boyebi oyo ya biso po vraiment koyoka makambo oyo ezosala elengi mingi mpo masolo na biso ifo toyeba yango il faut vraiment toza na obligation ya koyeba yango yango tobanda kozwa mituna ndeko moko atuni awa alobi ke motuna na ngai ezali boye nalingi koyeba ezali te biso nde bato kozala génération na biso te bana biso bie bakoko na biso abi naza komona olimbisi mama olobi motuna oyo tozwi ndeko alobi kalingi koyeba soki makambo oyo eza nde génération na biso nde sekeli kosala mosala yango mosala oyo ndenge bino bolobi ke toza na balie saint oyo eza ebele basite oyo esengeli kokoma koexploite yango mo misala moko na biso génération nazoyoka bagénération allo allo koko kipulu sikoyo nazoyoka nalongoli écouteur na bandaki koloba motuna tozwi ndeko alingi koyeba misala yango ndengi bino botalisi biso awa ke na balie saint wana esengeli na biso kokoma kosala misala koyeba koko na biso oyo tozanga mingi toyebi te mpo masolo na biso toyebi te yango ndeko alingi koyeba ezali biso génération oyo mutu tokosala yango ou bien mpo eza vraiment kilo ou bien epesameli bana na biso bie bakoko na biso motuna ya liboso tozwi yango matondo mingi bozokanga malamu ingeta tozoyoka malamu koko matondo mingi mpona koyanola mutuna ya ndeko ndenge atuni mosala wana ezali biso nde moto tokosala yango pamba te mvulusi kimbangu na bilaka na ye alobaki biso tozali elikia na bango ya suka oyo tokotya mundelu mpona kolongola babuzoba nyonso oyo ezongisaka bomoto mpe bomoi na biso nsima mpona kotika passage d'évolution ya bénéfice ya bolamu ya kino suka te na bagénération nyonso oyo ekoya nsima donc mosala moko yango sikoyo nde toyei kotalisa ke misala oyo kimbangisi azosala azokozipa valeur ya kimbangu parceke bavandi temps ebele batikali kolakisa biso bosolo ya kimbangu te bazolobaka kombo ya kimbangu me batikali komema bakongolais na balie saint te soki lelo baprésident bazokende na bajordan na mai ya jordan mpona kotala batrace ya jésus elingi olobake baninga kuna basesensibilizaki mpona kosala pub to mpe marketing ya bahistoire na bango yango lelo elati mokili mobimba biso siko tokomi koanvie mais ata toke kotya makolo na biso kuna tokobénéficie nguya moko te parce que lien ya cordon ombilical eza te donc moto azokende na jérusalem akobénéficie eloko moko te moto akokende na golgota akobénéficie eloko moko te parce que makambo ya kuna econcernaki biso baafricain te makambo na biso ezali tolobela oyo ya biso donc ndenge tokoloba lelo ke nkamba bavandi kuna mpona koyebisa biso kaka bango bazali jérusalem
mais biso lobi ke ezali déjà abomination parce que mboka bakoki kolatisa ngo kombo ya baeuropéen te to mpe kombo ya baisraélien te mboka bakoko bapesaka kombo nkamba eza mokaba il faut tokanga ceinture ale siko bango bazwi kuna batie Jérusalem yango moni babimisi na ba Jésus parce que na Jérusalem nde babeta makambo ya Jésus yango moni ntango bato baondima makambo ya Jérusalem bango na mpe bakokota na makambo wana eza lekwa lelo baafricain bapoti na makambo etali ba Saint-Esprit. Mais bazo comprendre était par traduction parce que tomba le Saint-Esprit la traduction en lingala bazo le ba molimo mosantu. Mais soto lobi soto définir concept oyo bako na biso balobela ki molimo mosantu na concept au Bible zo bete biso Saint-Esprit et comme deux esprits différents parce que Saint-Esprit kuna bango ba le bazaki pigeon. Mais molimo mosantu bako bazo le baké ezalaki ba milimo ya petwa ya bako nyonso batambola ka sembo nde bandoko benga bango ba milimo mosantu. Parce que toi, molimo mosantu wana donc ils ont premier maye moko nzambe. Mais les loba comme wela ba titre personnel que o ngaza Saint-Esprit, o ngana zaboé. Donc yango moni quelque part to ça bon que kimbango azali Saint-Esprit te o bino bolobela parce que bozo ko kota na kata Bible. Bozo ko copier makambo ba ninga nde bozo remplacer ba personnage na bino. OK, et ko correspondre te parce que historique pour correspondre, il faut euta na débit et euta na source. Donc pour musala yango déjà to sala a to lobi ke église kimbangiste ko kufa pona ko pesa biso accès to jwa batu siko to bandoko mema batu na ba trace ya mbulusi kimbango to memi batu na lutende le kuna to sala prière d'alliance to zana ngo o kimbango apesi biso. To kei na Matadi Mayo kuna to sala prière ya 4 points cardinaux. To fongoli pour France ya est, ouest, nord, sud. Parce que Matadi Mayo ezali lié saint ya bakoko ya grande puissance de gloire. Trobai ke soto fongoli Matadi Mayo makelele Putin ocha kuna esili. Makelele otanzo ocha kuna esili. Makelele o Trump tope Amérique azokanga kuna esili donc to nettoyer mokili momba parce que ezana puissance ya ko bloquer toutes sortes d'explosifs. Na ba armement lourd o bazo ko détruire mokili yango to senga ki na ba condition balingo yo kabiso batika osaba de gaspillage bambongo bazo ko bimisa ko bengisa ba européenne pona ocha kimia na este to lobaki ba pesa nzela to kena ndako wana Matadi Mayo to fongola ba porte wana minei to bikisa Congo to bikisa Afrique to cha kimia ba guerre si la nzale si la kufa ya mbala kate si la ba makambo nyoso to zoko mona ezali suste bat bazonga na bo moto ya solo pona batambola na nzambe elongo. Parce que Matadi Mayo Tolobaki ezali lié saint il y a disparition il y a 65 prophètes noirs en 1717. Kuna babande ko kanga ba esclave noir nyonso babande ko lobela kombo nzambi mpungu bienza komba so bayoko na kombo kimbangu to nzambi mpungu bakangi bino. Ba OK na bango kuna ezaki premier marché mondial avant Zanzibar. So ba kena ba esclave kuna ba kocha bino wana après transport route ba Congo et jubino ba kati bino océan. Ndé temps bazwaki ba 65 prophètes wana 32 basi 33 mibali batie wana ba kesu wana temps ba komi wana Matadi Mayo bango nyonso babelelaki nzambi pungutule na manza velela ba kesu wana nyonso e pasuka ke beta e kano bakangami liboke mabele pasuki bazindi na tourbillon esali libulu ezanga profondeur ko libulu wana ekoma ko bimisa mupepe so to komi na date wana e ko refoule mupepe wana so ke bimiso ekuta ko bongwana ki mpese toya kuto okangami elongi ya mutu parti nzoto na o ya mpese to ya eloko oyo bongwanelaka nde omwe babindele bayaki siko bamona eke magio bayaki kotia na kati ya mboka mpona elangwisa biso ezosimba te grâce ya mopepe wana nde babetonaki siko mopepe wana donc toza siko na mosala ifo tofongola 4 porte wana après tolongoli beton wana libulu ya bakoko etikali pwelele eza kilongo. Parce que Voulous qui m'a abadé Moussala wana le 18 mars 1921 a mataki 9 mètres dans l'espace. Matondo mingi. Ngeta. Ndeko tokanisi bosungami na motuna na bino. Tozali kotala kaka ndenge bandiko na messenger baza kokoma. Ndeko mususu alobi awa. Koko naza kolanda bino na bokebi. Bongo tout à l'heure bouti ko yanula ndeko awa ke. Botoza kozela gouvernement bon na makambo ndenge bodo fongola biso ezomonana ke tozali bana bilaka disons tozo généraliser ke toza na force wana ke ya kokende pe peut-être ko s'imposer pe sikoyo po tango tozoloba tango ekoki bongo biso sikoyo ndenge tofandi kaka toza kozela gouvernement soki pe gouvernement ngo pe po toyebi ya gouvernement ngo bazosalela na bango bamindele siko biso tokofanda kaka kozelaka gouvernement ou bien pe
ndenge tozolanda toza penza na makasi wana ya kokende pe tobandi misala yango eloko nini ezozanga biso mpona kosala yango matondo mingi tokoyanola ndeko na mutuna kitoko oyo awuti kotuna tolobi teke tozozela gouvernement parce que ntango nzambe ayaka kati na basakoli atindaka nanu message avant bilembo emonana avant aréaliser oyo alingi osala mpona mbongwana ya mokili ça veut dire batindi biso ntango toye tozoloba donc eza na temps oyo makambo ekonginda bakoluka biso donc tokozela gouvernement te parce que biso tozoloba soki bango baboyi korépondre nde bakozala frappe bango nyonso tout bien kopesa biso soki onzela mpona tosala mosala mais pour le moment biso tokroise maboko te yango tokosala deja balosambo bosalaki losambo lobi bitumba enginda na mokili ya Europa tozokende na bitumba mais sikoyo bato mosusu bazobanga te tobanga te parce que na kati ya baprophétie balobaki deja ke bitumba ekoya bango moko kuna bakopotana mais kimbango nde moto akomettre fin parce que akobima moto ya molai mpona kostope baarmement nyonso tu mpe akoabolir toute sorte ya baexplosif donc bango bazopotana kuna mpona bayiba babomengo mpa na biso basali babombe basali banucléaire mais kimbango sikoyo aza na force likolo ya bibundeli wana nyonso tu akolakisa bilembo mpe akobloke makambo wana nyonso yango sikoyo tozokokende elingi koloba ke biso tozaka batindami toza makasa kosala te na bomoto toza na yango mais tolobi ke bakoko babombi surprise parce que bakoalimenter biso bakofongola banguya nyonso bango babombaki na kati ya biso oyo tobengami bana bilaka nde tokobongwana mpona toaccomplir mission tala ntina oyo biso tozolobela makambo wana ke tozozela te oyo deja misala tozosala deja ezokosunga mpona kodestabilize baforce nyonso oyo ebande kopesa biso kilo mpona tokóma sikoyo souple ya kokota na continuité to ya kosala suivi ya mobimba ya makambo na biso mais tozotia gouvernement en garde parce que bango nde moto bazali dans le devant comme baresponsable ya kokengela mboka donc tokoki koya te kamba mo tolobi ke ote tosala boye te toyena na message tokomisaki parce que biso moko tose sensibilisaki na 2000 le 24 décembre to affrontaki ti matadima mpo tofongola tosengaki nzela na leta te tokendaki nde kimbango atindaki biso ayebisa biso peke bakokanga bino me bobangeli omo te bakangaki biso mpo anyalo baye bakokanga bino mpona sango oyo boye na yango ekende epai ya bakonzi bayeba parce que ntango nga na kofrappe bawanga na esusu te ke natindaki bana bomonaki bango te donc grâce yango wana deja etikala sikoyo tozokenda ngonga ya accomplissement mpona na bakonzi bandimela sikoyo oyo tozoloba de façon badongola meso nyonso oyo bayaki na baenseignement européenne bapema mpona misala ya bakoko enetwaye mokili mpe tolata bisengo ya libela na libela matondo mingi ingeta matondo toza kokoba kaka na mituna ezali kokota awa ndeko moko atuni biso awa koko kipulu toyoki bino botangi likambo ya ngomba ya mangengenge alingi koyeba po likambo ngomba mangengenge toyokaka yango bapaster bakendaka kuna epi tokomi oyoka mpe bato mpe ya kimbangu baza kolobela kimbangu baza kokende kuna baza kosala mpe bamisala kuna me bino sikoyo bolobi ke ngomba wana ya mangengenge mpe ifo tokende mpona bato badevanse oyo bazolobela kimbangu baza kokende mpe na ngomba wana ya mangengenge na emoneli na bino eza ndenge nini eza kaka na kati ya sangisa wana kaka ya bakatoliko ya bato ya baluweluwe ou bien na emoneli na bino eza penza ndenge nini matondo mingi bato oyo bakei kuna mpona kocelebre to mpe kosala baceremonie ya bana Israel bakobénéficie na eloko moko te parce que wana babungisami mais biso bana ya kimbangu oyo tokendaka kuna na ngomba mangenge toza na place na biso tokendaka oyo eza différemment na place oyo bachrétien bakendaka bachrétien bapaster bango nyonso baza lokwa likolo ya batole mais biso sikoyo tokendaka na esplanade ya bakoko devant la porte des grottes esika oyo biso tokenda kosala misala wana to biso mataka likolo ya ngomba mangenge tovandi na esplanade ya bakoko na se ya libanga oyo ewutaka na sanza na première siècle première année ekweyaki likolo ya ngomba mangenge babengi yango grosse pierre hypothétique aimantée cest biso na place oyo tokendaka toza mpe na travail oyo tosalaka mais ntango omona deja bana kimbangu bakomi otya misu
na esika bilembo bakoko na bango elingi koloba ke toye ko envahir batu o ba envahiraki biso pona totindika bango bakende na Sion batika ngomba polele parce que mutu asignaki ba pasteur to pe ba église ke ko tia ba croix kuna ezali papa cardinal Echau na Malula sous les injonctions il y a pas à Rome parce que ba mona pas neutraliser biso to se retrouver na revenir à bénédiction na biso te o se produira na ngomba mangengenge et sengeli ba ke ko tia 19 sortes ba croix asko ba croix na ba tia kuna elingo lobake ezali ko kabola siko bonde ko na biso bana loposo moindo na bakoko na biso parce que ngomba eza bakoko po biso to bénéficier makambo eza kuna na kata ngomba wana esengeli to sala pratique ya bakoko na biso so que sala pratique mususu wana bakoko moye ba système biso eza te to kokimisa bakoko parce que bakoko o bavandaka kuna bayebaki secret ya ngomba wana bakoko bazaki pendant les chasseresses bakozwa babomi banyama bake kobwaka na kati ya trou wana ya grotte omona production ya bampaka c'est comme au Salem pona kolongola chasseresse toza na koko ngelio na ampotaba aza mobomo akota na mai na fleuve Congo na place wana ya mangengenge yende mutaloba isuko ke aba bat baleka po babwaka ba makasu bantsamba même vuluski mbongo ntango batiaki na masuwa pona maluku pe bamema na Équateur balekaki na Kwamunti esika influence ba mai ekutana nde alobelaki place wana ke tobwaka babilembo pona kopesa bakoko o tozoko benga lokola lokumu donc liko bakengoma mangenge eza ya biso soki tolongoli bakroite elingo lobake eza violation territoriale parce que il est interdit na recommandation divine mutu azwa elembo ya bakoko na ake kotia yango place ya bato mosusu eza déjà koétouffe bakoko na biso donc faut tolongola bakroa na nyonso biso to tomataki tobukaki croix ezaki déjà elembo ya kolakisa bango ke bano balakaka bino ke bakoya kobebisa misala na bino baye donc to tobuka ekroa wana epesaki kokoso ntina Rome bayebi déjà affaire nini o baza na yango parce que esignalaki tolobaki bakroa ezali ba antenne magique oyo ezokoprivilégie basorcier nyonso basolola basala makambo mabe ya kodétruire mokili tomoni croix oyo ezalaka na église catholique babenga yango croix latine grecque croix latino-grecque bon yo sikoyo soki ekota ndako moko boye batie forme ya tombo batie elembo ya bagreke kuna na kati yo ozolobaki osambe ya nzambe te parce que ozosala pratique moko boye oyo ezali à la contre ya bapratique oyo bakoko nango batikelaki yo bakoko batika cérémonie teke totambolaka na croix comme baservant wana tozosalela bana Israël misala basimbisi biso batushi basimbisi biso mikumba donc bakoko balobaki tosalela pe makambo na bango ezali chaque le 2 juillet moko batumbaka mama Kimpavita le 2 juillet 1706 yango wana nde jour biso to proclama comme pèlerinage tokendaka ngomba mangengenge kuna toliaka soso moko ya mobimba mutu moko parce que soso aza na puissance na kati na ye ya éveil to pe ya réveil vitesse omonaka chaque 4 et 5 heures azopesa biso bangonga oyo tokobima mpona tokesa misala mais lelo mundela ye asali savoir tie les coqs bon siko puissance ni on bénéficier na soso wana ba destiné wana yo siko oza ba soso mais oyebi utilité ya ba soso te yango mo ba koko bazalaka na ba pouvoir ya ba otozo benga ba tatouage ça veut dire tatouage na boko na biso ezali mabete tatouage ezali bilembo ya liboso o ba koko ba bandaka par rapport ya ko découvrir l'écriture parce que écriture ezalaka te bato akalande bazalaki omona a dessiner tatouage na mbunzu to na nzoto to akati banzolo ko atie ba signe oyo ezoko signifier ke mutu aza mutu a tribu boye asali kiti atie lembo bakoya balobi o art pende o art kuba wana écriture na monde entier eza te après nde bayaki kolongwa na étape wana basalaki sikoyo ba signe des idées oyo ezalaki kuna na Égypte soko okei oke par exemple na place moko boye okuti batie ba petit poussin eza signe des idées oyo ezokolakisa biso esika ya loisir abana après nde bayaki komata na gamme de fréquence oyo pesaki biso phonétique na oyo tozobenga lokola osangisi voyelle na consonne et composé maloba matondo mingi elingo bake ngomba ya mangengenge tozoko interpeller na mokili mobimba mpona kolakisa ke bapaster misalo bazoka esala kuna bakosala na bango eloko moko te mais baolanda secret oyo bakoko batikaki ke soki toza na baproblème mpona tolongola mikumba na biso esengeli tomataka kuna likolo mangengenge wana parce que eza na bamabanga banda na se tina likolo bamabanga wana soki toke tovandi likolo mabanga wana tose décharger
tolongoli babotutu tolongoli bakilo oyo toparcouraki nango na ane atotiki mikumba wana pa ya bakoko na biso atozwi sikoyo mopepe ya sika mopepe wana yango wana nde tokokita na yango mpona continuité ya parcours ya vie na biso nde omoni bango sikoyo balandaki trace wana balobi o te bango mpe kuna balobaki bokende likolo ya ngomba me ngomba nini balobaki soki bana israele na bible balobaki mpona kosamba ya nzambe el shaddai jehova elohim il faut okende na ngomba ngomba ezalaki mangenge te ngomba il faut bakolanda trace ya bakoko wana israele il faut bakende na sion mpona babénéficie nguya ya yesu yango moni bapaster wana nyonso bande bande osamba ya ti lelo na bakutana na jésus yango te na bakutana na ange gabriel te na bakutana na ange mikaeli te mais makelele na bango ka armée céleste. Armée céleste, l'effet dévorant, mais est-ce que aussi Kakuna, Bokitsa, armée céleste, et il y a parce que l'armée a pas qu'on a biso et bimagi le 4 janvier 1959. L'esprit de justice, ba benganaki, ba belge, ya biso monanaki, ale bango bazo bomba na bazi armée wane bimagi na 59, yango bango ba propager na minoko na bango keo armée céleste ya Nzambe. Parce que pendant que les bandes ont dit armée céleste souvent balobate bazoko djembe na histoire na biso wana mais biso lokwa toza perdu to yebi makam na biso te biso sko to koti na kobunga ya kolanda influence na bango to bele la armée céleste o to yebi te donc batu tout bazo bele la Jésus Christ bazo bele la Mahomet ba ko telenga na kati Afrique to pe na kati Congo parce que fréquence et kozala na croisement te pour lien exact à partir à cordon ombilical matondo mingi ingeta wa vraiment soki ozali ya na connexion te na bakulu na yo oyo ya biso ya Congo yebaka ke okotelengana oza kowayawaya tozali kokoba na ebandeli koko kikulu botombolaki likambo ya mokolo ya dimanche toyebi te bolobelaki yango esika nini oyo ete esengeli je crois ntango bolobelaki site ya Ntsele esengeli tokóma kuna mokolo ya dimanche bongo mokolo yango ya dimanche wana ezali ya kosambela mpo biso toyebeli mokolo ya misato nde mokolo bakoko na biso bazalaki kosambela na mokolo ya dimanche sikoyo bolobi boni na esika wana tosolaki malamu matondo mingi nalandi bino na bokebi nyonso pona makambo etali losambo ya pensée eningo lobake bakoko basambelaki mokolo ya mercredi mokolo ya misato wana ezalaki journée de la prière déterminée pona mutu mwindu nyonso ya mokili momba parce que bakoko ebandela mokili nzambi pungutulenda mbanza belela akelaki bango mokolo ya misato sikoyo lie saint wana oyo tolobeli ya pensée eza esika mbuluski mbango abandaki kokende atikelaki biso déformalité ya kosalela pratique kuna seke so toke mokolo ya mercredi mpona kosambela accès ezaka mbala moko na losambo ekosenga biso exigence ya elembo moko te mais soki siko tokei na prière ya invocation ya table d'alliance wana sikoyo il faut tolandela ba esprit oyo biso tozo kocontacter c'est que toza na plusieurs esprits na kati ya mokili sikoyo il faut toyebaka contact esprit oyo osalela alingaka nini na table na ye parce que bakoko na kati ya Égypte ntango basalaki table d'alliance barepresentaki ezalaki 23 table 23 livre wana ebandeki koindike biso esprit na esprit oyo bokutana na ye mpona aya koassiste yo aza na biloko oyo alingaka esprit mosusu alingaka odeur ya pomme rouge yango moni basali ba poudre na ba pomme rouge ba joli soir ba poudre nde na ndengo bato baosala misala mutu mwindo na asali poudre te yango biso pe toyesko tosala poudre na oyo tozokobenga lokola pomme rouge bazwi oyo tozokobenga lokola makambo ya nini ya ba poudre bango kamba baosala ba parfum ça veut dire biso siko awa na makambo etali table d'alliance tozokotravailler na esprit ya koko wolo. Esprit ya koko wolo ezali esprit ya koko o asimbi bozwi. Koko o asimbi bozwi a travaillaka chaque jeudi. Aza ye moko te. Kombo na ye koko wolo. Koko wolo a travaillaka chaque jeudi avandaka na kati ya ba étoile o ebimaka en groupe ezaka 7 étoiles ba mindele ba obenga ngo galaxie to pe planète Jupiter. Kuna ba mindele bazoko travailler na esprit na bango babengi ye Tchadikiel. Esprit oyo asimbi les secrets ya fonds monétaire.
parce que apesi bango force ya ultramonisme, alliage de monnaie. Yango lelo ba africain bazangi mbongo oyo ko pesi tombola bokasi ya bomoto na bango parce que bazana secret alliage de monnaie te. Alliage de monnaie ezali singa mbongo wana oyo pesaka valeur na bambongo nyonso tu ezali couleur ya argent bleu. Eza bleu moko ekota bangelingeli. Siko biso apo to travailler to contacter l'esprit oyo epesaka biso bozwi. Or, le quoi azo travailler na accompagnement na pensée na biso azo travailler na couleur or jaune. Mais l'esprit wana otolobi ya bozwi o bavandaka na planète na biso ya bozwi poto contacter bango tozala kwa na koko wolo tozala na koko bodisa. Koko wolo eza koko or o babinde bapesi kuna or. Biso muto a dévoiler makambo or na bakoko na biso ba génie wana poto bela esprit na ye comme on a koko wolo. Tozala na prière na ye tozala ngo chaque dimanche pona ko renouveler pensée. Tozala koko bodisa. Koko bodisa zanan koko bodisa azali o tozoko benga lokola pierre noire. Pierre noire ba musulman ba yibaki pierre noire na Congo yango bakende ko tia yango kuna na Mecque. Bakenda ko balukela yango autant de 1000 fois. Ba benga yango kayaba tope kaba. Mais ezali banga ba yibaki yango na Afrique bakenda yango kuna lelo ba africain bakomo ke landa ko sa ba tout po bazwa bénédiction à partir libanga wana. Asko mutu mwinda zoye ko la puissance à mabanga te. Donc koko bodisa kombo na e pierre noire o bango babengi na français. Tozali na koko esangisi. Koko esangisi ye wana bazoko benga éteint. Éteint nde tobengi koko esangisi parce que azalaki koko azalaki na pouvoir apesa biso secret ya matière première wana éteint eza na 24%. Poto zwa yango ezalaka na babord ya ba mai. Place ba mai esuki omona mai esali ba rui. Esa ye lokola mwa mingai mo ebimisi lokola mo ba mafuta yango wana nde éteint. So bazwi yango basangisi yango 24% balambi yango na 34% ya cuivre nde ezoko pesa biso o tozoko benga lokola bronze. Donc bronze aza matière première était mais aza composition ya cuivre o eza na 34% na éteint 24%. O toza na cuivre rouge na cuivre jaune. Biloko nyonso ezo travailler. Siko batu po baye banzambe fo baye kolande biloko wana. Onzamba achaki cuivre na ye atie circuit ya mumpepe ezoko tambola na influence ya cuivre. L'esprit nyonso ya mumpepe balinga cuivre. Ya omoni basali courant. Ya omoni basali ba téléphone crédit ozo so les a mumpepe. Ça veut dire bango bakota en contact na bespo bakoko na bango ya mumpepe bazoko gérer mumpepe pona ko distribuer ba direction belé yozo yekola mumpepe te oyebi bespo bakoko na mumpepe te ali. O matana avion avion eziki okufi parce que ozangaki accompagnement ya bakoko na yo. Donc tolobi yango pona makambo etali lié sacré wana ya o tozobenga lokola ya pensée o ezwami na pasama bana komi na nsele kuna tokende na deux pratique à liboso mercredi tokende ezali journée déterminée de la prière ya batu mwindu nyonso tout. Mais dimanche eza siko pona pratique ya composition de l'invocation. Wana nde siko toando okende faut tozana or jaune soit tozana or ya brit ou bien ozaka na chaînette no ya nord basangisa te ou bien ozana groupement no ya nord basangisa te nde osala misala na pona o bénéficier na revenu ya fréquence ya misala wana tozana koko o tozoko benga koko bakara. Koko bakara ye wana o bazoko benga lelo boule cristal. Ça veut dire la puissance soit ko pesa biso ya ba indication place to bungi likambo ya ko indiquer biso so lelo basali boussole bazwi matière wana ya boule cristal nde sali boussole parce que bazwi puissance on matière na kati ya libanga wana babengi cristal ezoko pesa ba indication de chemin et de chemin ezoko pesa biso ba canalisation to kutana na ba makambo o tozo luka tant to lobe ya mabanga to koyeba utilité ya eloko na eloko tozali na o tozoko benga lokola koko palata. Koko palata ye wana babindele babengi pana bango argent. Ça veut dire pour na biso to découvrir secret batami na kati ya libende babengi argent il faut to contacter la milimo o bazali ba responsable na biso. Photo ye babango. Mutu mutaza na prière na ye to ye bandenge nini to ko invoquer koko wolo. Makamini sengeli poto kutana na ye. Yango to bige biso to ye to sala ba chambre ya ba composition oyo to banda faire apparaître milimo ba koko na ba demande. On a lina voyager na koti na chambre nanga eza na makambo oyo ko chakuna na kati parce que to bige esprit elingara biloko na yango esprit ya moto elinga mingi biloko kanda.
biloko eswaka esprit ya mopepe elingaka cuivre parce que cuivre nde azokotambwisa oyo tozokobenga lokola azotambwa na circuit ya mopepe so aza mpe na baalimentation oyo kolia mpona epesa souplicité parce que ntango osala l'esprit ya mopepe il faut oyeba baalimentation epesaka souplicité baalimentation epesaka souplicité toza na ligoro domo babengi echochi batekaka ye na barestaurant nyonso ya mokili azali repas le plus cher du monde bomonaka bachinois baliaka yango tozokamwa bachinois bazolia eloko nde nzoka aza na puissance ya souplicité bato bazosala bamagie oyo bayibaka oyo baza bamakambo mabe bazodétruire mokili bamisusu bakendaka mpe kolia biloko wana mpo besipo bango bakokolabore nango etindi bango balia babiloko wana mpo bazalaka souple so likambo ezoya sensation na ye deja koindike ye sayebede eza na barepas oyo nzambe atiaki na kati ya mokili ealimentaka mpe basensation ya nzoto na biso mpo ezalaka lidiba te lokwa ye mo mpe cuivre azokoalimente nzoto na biso azobatela fonctionnement ya bâtiment du cœur azokolongola baningai nyonso oyo elembisaka biso mpona kopesa biso bamaladi ya rhumatisme azokopesa efficacité na mikuwa na biso azokoempêche 200 mètres ya rayon fréquentement ya baesprit négatif moyen e atteindre biso eza te yango bakoko balataka bamotako bacable ya cuivre mpona koempêche ke partout akotambola mutu ya mabe soki aleki ata outa ekolala na ebembe tolekani na yo mopepe na otikeli nga moye etufenge eza te nakozala toujours nzungu kalu matondo mingi. Wow. Faut toyekola penza mingi makambo oyo ezali matata bongo tokanisi penza lokola toza na baprogramme mosusu tozwa motuna ya suka bandeko na biso bino botunaka kaka na suka si tokomaki bandakala bandeko toza wana na kati totuna toza kokoma na suka soki te tokozwa mituna na bino mbala ya nsima tozozwa mituna ezokota na messenger donc tozotala na ngambo boza na kati soki bapapa ngone koko na biso landu mat tomoni bino mpe bokotikala te soki mituna ezali totuna topesi bino bambote bayenge esika bozali koko tozwi motuna ndeko eza bosenga alobi ke lokola bolobi milimo na milimo eza na balosambo nango te mikolo na biso ya poso donc lundi ti dimanche ndenge ndeko acomprendre bite soki mpe eza bongo eza na balosambo nango soki bokoki kosunga biso bopesa biso mpe balosambo yango obien kosala yango mpe neti na émission boye toyeba toye mpe lundi talisi biso mpe ndenge ya kosala lundi mardi comme ça tobanda kozala mpe na idée soki ekokozala possible bosenga ya ndeko moko asengi matondo mingi ezali esengo mingi ndenge ndeko alobi yango tolobi ke makambo nyonso tozosala ezali mpona bolamu ya bana ya loposo moyindo nyonso elingi koloba ke même mikanda oyo tozokoelabore mpona tovandisa sango elamo de façon génération ekoya nsima ekuta documentation ekuta histoire oyo ezali net bien établi bien élaboré sans erreur sans faute elingi koloba ke mosala eza monene mais misala oyo tozokosala mpona kopesa bato bamakambo oyo nyonso tu esengeli bato wana mpe bazwa temps ya koyekolaka parce que bato oyo nga na opesa bamakambo oyo nyonso baza bato oyo bayekolaka mpo makambo ya milimo soki toyekoli yango malamu te okosala contact na baesprit moko diabolique donc il faut koyekola yango tokoboya kopesa mutu moko te mais bato ebele deja oyo nga nazalaka na bango to mpe oyo balandaka biso bayebi baprocédure nini tozotambola nango mpona kobénéficie babiloko wana balandelaka mateya parce que mateya nde biso tozokopesa awa mutu na mutu aza na journée na ye oyo alandaka mateya na ligne boye abengi na aire na ye oyo aponaki totie sujet mateya na biso esalaka 45 minutes après 45 minutes natikeli mutu 15 minutes apose nga question réponse par rapport ya mateya oyo nga na kopesa na sujet ya journée yango tozocontinue sikoyo tozosala baaccompagnement ya bato bazoyekola déjà tozokoaccompagne bawana badocumentation wana mpo bazala fort parce que kimbango aloba eke nazalaki nga moko yango bokanga ye ngai mais ntango nakoya sikoyo na kati ya bakimbango ebele bokoluka naye bokokanga yango toloba lisese ya nani nkombo de mokalinga yango sikoyo tozokende na ntango parce que bazoya koluka sikoyo kimbangu wana me bakokuta motu nyonso kimbangu bakokuta basi nyonso bakimpavita bakokuta basi nyonso banzinga bakokuta basi nyonso bamakeba bakokuta basi nyonso bawanzile parce que mama makeba azali la reine du beauté
ya biso ba africain nyonso ya mokili mobimba. Pourquoi to benge la reine de beauté avant kala na Ituri. Moi c'est Salomon o ba komi na kata Bible bazoko benga la reine du Saba. Azaki la plus belle, il y a tous les 1020 femmes au Salomon azaka na bango. Kasi Salomon na tabene abandé kolia plus de 700 kilos, il y a ba diversité, il y a ba repas. Mais azaki na 1020 femmes et parmi les 1020 femmes wana la plus belle ou les bango nyoso na beauté nde to bengi Balkis Makeba. Bango na ba bengi la reine du Saba. Dans photo yeko la makambu na ye. Ole toke na oluka ba beauté pa ba sirène. Ole toke na oluka muto zwa ba poudre chaka pona erandaka na ba beauté moko boye ba secret o ba koko ba chaki ya moni mteza meilleur parce que ezali sans condition parce que so ina labe la mama o to benga Makeba atondisanga na bonzenga o ya simbi responsabilité nango ako flashenga ina astre o ya zali so na mona obela mama Makeba te na lobina sa la composition bakoko bande kozwa mwana soso abota misika na maki ba sécher et ba rendre poussière parce que mwana soso abota misika za na puissance oyo ezoko tinda batu ba apprécier ye aza différent na mwana ya ndeke mwana ndeke azaka pavo le roi libandi siko soto jusqu'au mwana soso basangisi na pomme rouge mbala moko ekosala biso poudre poudre yana odeur na yango ba esprit banda kolanda yango to beke bakoko bazali na ba parfum basele le roi paka na malasi c'est que poto za na assistance ya ba esprit bakoko na biso balanda biso il faut to sala na mingi paka na malasi to longola ba chulai parce que to yo sala chulai ozoko benga nde milimo ya bakoko ya ba arabe ba assister yo tango yo salela makambo etali bougie ozoko benga nde milimu ya bakoko ya ba européen ba assister yo bakoko basalela bougie te basalelaka mwinda moko ya mafuta mbila bakoko basalelaka bougie te kasi basalelaka mwinda moko ya mafuta mbila yango wana pe bande kolela même babibembe donc biso na génération onde to ko moderniser to pe to ko doubler vitesse pona to sango na modèle à lelo mais to landa toujours même principe na caractère ya source pona to tenga mate donc makambu o pona to pesa batu eza prêt pona batu nyonso le roi déjà tozo bima bona ba mission ndambu yango tozo loba et tant que accompagnement ba mikande ba ndoko ya de ko faire comprendre mutu nyonso mais to lingi mutu azwa mukanda na bulu ekete parce que so ozu mukanda na bulu eke on prépare kité oye ba continuité ndenge ezate donc malamu to enseignaka boye ko mutambe to ngazoye kola soka za difficulté ko benga ba développement to ndo sala mutu nyonso azo kola ti mutu mundu nyonso a comprendre utilité ya makambo tozo koloba ndako luka accompagnement mikanda wana o yeba bando ko étudiant na ndako ne abanda po tangisa bana na parce que to yekoli Amérique latine to yekoli Georgie to yekoli France to yekoli ba de Gaulle maintenant to yekoli ko katanga te so ko katanga sala gani parce que na 1889 jusqu'à 1890 pona kolanda mai munene ya kota topela tumba vale ya wiki pe bonzenga na yango kino lulonga ezaki na ba missionnaire ndenge na ndenge o bayeki koyekola mabela bakoko na biso monsieur Grenfell Welt na monsieur von Wisman balakisaki polele te bazali miyibi ya bilembo ya bakoko na biso pe batambolaki bipai na bipai pona kobebisa bwanya na mayele ya bakoko na biso toza monsieur Modister ayekola mabele ya boma toyekozwa monsieur Vangel ayekola mabele ya Ruimini ya Ruimi pe atambolaki kino kota to pe laki Upemba kino mori nzori bon yomo mwana mboka otamboli na te ba africain baza partout na batamboli na ba province wana te metala ba province tozo tanga ba minde déjà ba fuyaka yango ils ont exploité soto bani ko tanga ba tonne ya ba matière première bango ba bimisa ba kenda na yango gouvernement kutu aza zéro parce que ya zo dondo na bon ba mieti po ba opesa ya 30%. Mais abiso to lo basko OK to ko tambusa mboka bongo te to yende poto sa sko ba acte d'engagement kwani pona ko doter siko nouveau procédure que mutu nyonso ko akoya pona investir na mboka na biso ako dépendre siko na ba acte d'engagement o biso to ko pesa e pona to kengela revenu de façon mwana mboka nyonso azwaka pourcentage to pe salaire
ya bomengo na ye parce que bomengo wana eza ya Fati te, eza ya Joseph Kabila te, eza ya bapoliticien wana te, bango baza juste baresponsable bazokengela mais eza ya nga na yo yango kimbangu wana aloba yeke Kongo asika tokolia 3 fois na mokolo, tokolia 3 kilo na tongo, 3 kilo na midi, 3 kilo na pokwa parce que biloko ebanda ozala na poubelle soki epoli etindiki solo ebendi banyama oyo bazali sauvage baye tokomi kose familiarize na banyama matondo mingi ingeta wawa toyebi te vraiment tomoni mpona lelo tosukisi boye bandeko tomoni mituna na kati ezokota te na ngambo ya messenger mpe tomoni ke bandeko mpe bakomi susu te tosukisi boye tuka mpona lelo biso mpenza toza flate makasi na mateya oyo toza kozwa kosenga mpenza kozala mpenza kaka wana mpona bosunga biso o vraiment peuple oyo abunga ta molai badeseni mpona kozongisa ye na nzela eza facile te kasi nde toza kokoba boye tosala mosala yango mpo toza koyetola mingi tozala wana mpona kosungana mpenza matondo lisusu na boyebi na bino mpe na ntango boza koakorde biso soki bandeko bakomeli biso ntango mosusu bakozala na bosenga ya numero ya telefone mpona contact tokanisi bokopermettre biso kopesa soki mpe possibilité ezali ya kopesa yango directement sikoyo bandeko banote soki tokosalela ndenge nini toyebi te mpona biso mpenza tosukisi boye mpona lelo tokutana na poso oyo ekolanda topesi bino maloba mpona tokanga masolo na biso mpona lelo matondo mingi na tondisami na esengo mingi nzamba bakoko apambola biso nyonso tina yango bakoko balobaki ete ntango sango na mongo ekobanda kolubama oyo bazipaki bakoko na biso bakozala kati na kolenga lokwa dela bazokolenga biso olobi ke toye mpona tobimisa libota na biso ya loposo moyindo ezalaki prise en otage elonga na bowumbu ewumeli plusieurs décennies plus de 513 ans ezonga na logique na yango mpona ebénéficie na mobimba ya babolamu nyonso oyo balobaki na nkombo na biso elingi olobaki baliese ya bakoko ezali ebele soki ngai na yo tokoti na misala ya kokenda na baliese ya bakoko na biso parce que tomona bato bakenda na basimitiere tolobaki eza mpe baplanète mais il faut todiférencier parce que basimitiere mosusu bakundi banganga il faut tozala na badéfinition ya kodiférencier basimitiere ndenge Rome asala parce que Rome aza na 44 hectares komi na njili eleki yango na monene mais kuna asala cimetière mobimba oyo bakundaka bapapa mpona nini mpona kobata ya stabilité ya continuité ke oyo soki akufi oyo wana kozwa trône ya continuité il faut aya koinvoke esprit ya moninga wana mpona eakompagne ye eza bamayele bazwaka mpa ya bakoko na biso mpe babotolaka bakoko na biso babikoti oyo ezalaki na bapuissance ya divinité na banzambala bakendaka na yango bango bafabrike basutane oyo tozokomona lelo parce que so totali makambo ya Rome tolobi ke na le 25 mai 2e siècle 59e année 590 Isidore Mwalim na constaté première basanganaki na mokili ya Yougoslavie bakendaki kokutana na elima moko to mpe diable moko aza na mitu 7 kombo na ye Rarabitanine ala Léviathan babengi ye monstre de la Bible et Coran mpe bamikanda nyonso oyo bazosalela ye moto apesa ye bango idéal wana ya kodeforme bahistoire baninga mpona kolatisa mokili botutu basalaki mikolo ebele kuna na le 25 mai 2e siècle 59e année jusqu'à le 29 mai 2e siècle 59e année tant bakutaki na diable wana apesi baeuropéenne constaté premier apesi bango elembo ya croix na Bible naila osala Bible mokanda de formation apesi baarabe elembo ya sanza na minzoto oyo babengi étoile na mayela kosala Coran nde balongwaki kuna na Yougoslavie na le 29 mai 2e siècle 59e année to mpe 590 ntango baye Isidore Mwalim akende mbala moko na mboka Turquie ake kotonga 12 mosquées ça veut dire Isidore Mwalim ayende azali grand frère ya Marie oyo bazokolakisa biso na filme ya Jésus Christ oyo azalaki mwasi ya un empereur romain na nkombo ya César Auguste mpe babotaki na ye mwana à la longue tokodeveloppe makambo wana kasi constaté premier akendeki kosala basilique Saint-Pierre mpona reconnaissance ya premier pape na premier pape eza Saint-Pierre
oyo abandaki makambo ya Jésus. Donc yango tolingai tolobaka ke eza important mboka mobimba soki tolobi lutende il faut totonga lié senkuna ezozela biso po tolata nguya okimanga sele misala kuna matadima yo ezozela biso tofonga baporti wana tobikisa Congo bagere sila bakonzi balongwa na gaspillage ya bambongo bazokobimisa kopesa ba européenne mpona kotia kimia bazobosana ke européenne nde baza bapropriétaire ya production ya bagere wana to mpe batrouble nyonso ezoleka kuna seke bakoka kobongisa te nde tozomona na bamali mpe tozomona na afrique mobimba eza mayele mabe oyo batya mpona baexploitaka biso etikali bongo na génération ya génération soki lelo bamacron baza te bana na bango bakodirige bana na biso soki bana na bango wana baza te bana ya bana na bango bakodirige bana ya bana na biso yango mvuluzi alobaki ke bango bazali elikya na biso ya ntango nyonso butu mpe moi bakoasiste biso ntina suka mpona kozomisa biso yenda ya ngwenda ya kibokonzi oyo tobungisaki kasi biso ozali elikya na bango ya suka oyo toye kotya mundelu sayavedi bango balati biso nzoto mpona kolakisa sikoyo banguya oyo bazalaki nango mpona kodekolonize afrique koderacine baforce nyonso oyo ezongisaka biso nsima donc mpona kosukisa mokolo lelo topesi mbote na baye nyonso tozalaki na bango elongo na baye oyo mpe bazwi temps ya kolanda biso te mopepe nzambe bakoko wa biso ebatela moko na mobimi mpe bozongi na ye na ndaku ebatela mabota na biso epesa biso nyonso oyo tosili kozanga efongola banzela na biso bisika mikangamaki pamba te mvulusi kimbango alobi anyokwamaki mpona bolongola minyololo nyonso oyo ekotelemelaka biso mpona tokutana na bolamu bomoto na biso te na ntina ete tomiyeba oyo tozali mpona tokokisa mokano ya nzapa to mpe ya nzambi mpungutulendo ya mbanzavelela mbote na temoki ya kwanza pe na mokili mobimba liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko matondo mingi ingeta liloba ya nzambe bomo ya seko ya seko ekotikala seko na seko oboyi bakoko nzala na libumu matondo mingi oboyi kolona nzala na libumu oboyi bakoko fimbo akekele donc fimbo ezoya mpona kolongola distraction na kati ya motu mwindu balola elongi na ye mpona kozongisa makolo na ye to mpe matambe na ye epai ya bakoko bapesa biso likabo oyo babongisaki ya bisengo ebele mpona ngai na yo tolengela boye ebolamu ya bagénération future matondo mingi ingeta matondo koko kipulu koko na biso landa asengaki bino lobi utangaki na retard bikoko kipulu soko oyi koyemba nzembo moko koko kipulu akoyemba mardi koko landu koko kipulu nzembo mardi mpo lelo ngonga ekoki matondo koko tokutani mokolo mibale mpo tokoba masolo na biso matondo koko landu alobi nini alobaki soki bokoki koyemba lobi nde moto asengaki yango tolobi mokolo mardi kaka bokoyemba ata poso oyo tokobanda toza dispo soki bopesi temps tokoyemba soki bopesi temps tokosambela donc toza elongo biso nyonso bondeko ezali kaka moko tozobunda na bitumba nde bakoko balobaki ke tokozala nanu ebele éparpillé ekosala baforce ntango tokodeloge ngunya nde biso nyonso wana tokosangana mpona tomonisa nkembo ya mobimba ya pasi ya bowumbu ya bakoko na biso oyo eumeli ntango molai matondo mingi ingeta en tout cas mokolo mibale bandeko bozala wana basurprise ekoya ebele tokosambela tokoyemba en tout cas tolingi mpenza ke tokotaka donc toinvite bandeko na biso toyebi ke bandeko bozotala na nsima mais tolingi mpe ke ntango live ezoleka omoni nde bandeko baoprofite kotuna ezozala mpenza malamu donc toya mpenza tokota ebele mpenza mpo topesa mpenza mouvement mpenza na masolo na biso ekomi ntango na biso okoti na Facebook ozomona kaka bapaster il est écrit Jésus a dit biso tokomi na ntango ya kimbangu ntango tozokota boye biso bamisusu kouta mosala na kokoma kaka obongami mbala moko mpo toyebi ke ntango ya biso bosenga mpenza soutien na bino bozala wana mpo topesa mpenza elengi na masolo ya biso mpo makambo toyoka matondo mingi matondo mokolo mibale tokanisi tokozala ebele po tokoba masolo na biso matondo mingi koko kipulu matondo pokwa malamu na kombo ya mvulusi kimbangu ingeta matondo